Soki papa lupango alie, pesa ye mbongo wana. Nalie nzambe ayoki kolela na ngai nzambe atikala bafele te eh, nzambe nalie nalie mbongo nga apesi ofuta papa lupango mbongo na ye yo apesi nango triple tala dares soit mbongo soit bala nga na oyo esili nga moto nasala trip basi na bino bali kosokola makolo te batelema na koya makolo poussière bana ntongo mabuta salite kaka na trip. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile. Mais pendant la sisi olia vraiment Dares biloko kaka boye. Hein? Ah, t'es quand même ke mopaya mpe akoya awa omoni biloko boye, ce n'est pas bien. Owela bongo owela bakokisa ndako bongo ndako toko kopesa te kaka kowela ndako ndako. Dares, Dares. Mais chérie, mais tosololaki no déjà na butu tosololaki no na butu nayesaki oyo naza na 50 dollar moko boye napesa yo mpo opesa papa lupango mpo avance ya mbongo na ye so nini so nasala Dares Dares quand même oyo emonani yango wana oyo emonani lokola emonani seke naboyi mso nakoki koutilize yango c'est mieux kutu ke topesa ye mbala moko nakomi mal alaise nafanda kaka na kati ya ndako wana bima libanda eza te papa nabwakela nga bajeton ale oyebisa ngo oza mbongo ya ndako ndambo mpo nango nionga lipa mpo opesa avance to ndeni Dares oza mwasi na ngai soki napesi yo mbongo eza lokola ke nga mo moto napesi deja papa lopango wana c'est ata nga naza te me napesi na maboko na yo opesi ye eza mbongo na ye Dares. Ntango osigne baaccord na bino non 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 Dares non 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 naza napesa 50 dollars wana opesa ye awa naza na mwa 10 000 francs napesa yo osala wenze monte te Dares. Pardon bilinga linga pardon mbongo ndako opesa ndambo ndambo lokola nde ofuta nionga lipa. Dares eza problème te eza problème te ngam nafutaka ndako sikoyo na minute naza nango te nakoyiba. Naoyiba naoyiba te ya ngani eza engagement na yo yo moto olukaki yango fo mema oti suka. Bon ça va eza problème te eza engagement na ngai zwa awa eza lokwa eza lokwa 100 000 francs 90 000 francs eza lokwa na valeur ya 50 dollars opesi papa lopango 10 000 francs osali wenze. Se napesi mbongo na te mposa yango bafanti Dares na yo to mpo osali na mbongo boye seke soki papa lopango alie pesa ye mbongo wana nasi toyokani. Chérie Dares, un bébé, un peu de bisous. Ata bisous na ozwaki mokeka. Ça va Dares, tu vas bien. La bonne mobulu na nsima. Ça va. Ça va. Ah, la vie des hommes. Ah, tcha, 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 la vie des hommes. Dares, okosala pondu te saka kimia ezala. Nalie nzambe ayoki kolela na ngai nzambe atikala bafele te nzambe nalie nalie ile nalie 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 bakula nanga batikali na soni 500 mpo na le 100 francs mami nini yango yaya nalie na jean mundele te. Oh, ozobetama Kinshasa mobali oyebi te ngai 500 fois pamba na ne 100 000 yaya. Hey, mami 500 fois 100 000 yo mondele anga azosopa mbongo to nini? Nga kutu 500 fois pamba na lie 100 000 yaya. Yo kutu mobali otikela ko ba 10 000 francs wenze beta ata 8 000 francs yaya okolia kutu ata ba 200 000 ba 400 000. Eh, kolakisa nde babeta yango nayebi te. Oh yaya eza partout ata sikoyo mobali atika mbongo ozwa ata 9 000 nake kotika nga kutu 500 bongo yo 10 000 okolia combien? Eh. Mama eh, so sisika songi okebe tobenga tokende. Yaya, il faut tokende obeta ye taka nde bapapa lopango batia bato mal à l'aise na bambongo ya ndako. Obeti mwa boye mwa 1 million yaya ngaka poto. Navanda ana Kinshasa te. Oh, yo moko oyebika komanda Thierry ndenge azalaka na nde mbongo ndako. Eh, Awa. mami eh. Ah. Mami zala bien na porte kai tokende. Ya, Sala show, sala show yaya. Lakisa nde babetaka. 917 917 987 987 988 988 912 912 412 412 Loba te mpona mpona lia neti 100 000 nakobeta yango ba fois combien combien? fois 5 Ya 100 000 fois 5 oyo ya 10 000. 10 000 fois 2. Kolia mbongo ebele. Miselanga te ya 10 000 francs. Ako obandela so bamata na mosu na papier mosusu. 4 Combien nabetela bino? Betela oyo ya 10 000 francs. Eh, soki ezalaki ngamu na beta te ya 30 000, yo beta ya 10 000. Eh, Kutu oyo ba résultat R. Wana bokoya boye na 12 heures. Ya 12 heures. eh, eza na kondima okolia. Ngako soki okati, ko décourager te beta lisusu ata ya 40 000. Page ya 12 heures na ye te betelanga ntango ya 15 heures selo ideno mpo na bino babeta te na récupéré ata balinga na ezali na kondima okolia ezali na kondima okolia nga mpe nazalaki ka bongo naobeta naolia te kasi ya 500 francs yo moko omona nde nakweyaki na mabele nalie sami Nabeta mbala moko ya. betaka mbala moko ya mbongo nyonso biso tokende tokolia Nabeta kaka mwa minute moke kala mingi te ezobima kaka. 80 885 525 betaka nga nayebi nanga biso 894 mama e mama abomisi ngai nzambe na na oloba niso papa aye na mbongo na ye nzambe na ngai mama abomisi ngai nzambe na ngai nzambe na ngai mama abomisi ngai oui Mama nazawa. Mbongo ya ndako. Otali date te eh? Ah, nayebisaki mobali na yo bien ye moko ayebi date afutaka ndako. Mama nalobi eh? Bonjour d'abord. Wala oyo naye napesi mbote te napesi mbote nalobi eh? Date bofutaka ndako yo bosana oyebi ndako na ngai kotekelaka mbongo nakomona yo kolanda lokola ezo te fo nyongo mpona nini mama nanga tante pesanga mbongo nakende yaya bozala garantie te osisa garantie ya ndako sesila bumufanda awa na mawa nzambe sanza soki sente futaka mbongo na ye ya ndako lokomo na yo kolanda lokola ngana nalobi ye mama lupango ya mama na yo nasangisa mbongo na tata na yo lupango ya moto ovanda kofele na nkona yo ela mbongo ya vitamine mpona kofibisa mata mozomela ya kuta ndako nesa te oza lokuta opia mbongo mama nalobi nazokende pesaka ye mbongo ya ndako naza na tante mama likambo nini oh Papa, bonjour. nalobi yaya mpona ofuta ndako fopesa mbote liboso oh Arrête. napesaki yo mbongo mpo opesa papa lopango opesaki ye te napesaki yo 50 dollar opesa papa lopango avance na ye ya mbongo na ye ya ndako opesaki ye te te makambo osola ndako eza te ngai napesaki yo mbongo na baki pesa papa lopango tosola na ndako te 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 dares Pete nalobi zela nano simba tumbako nalobi simba nano nayebisa simba nano komwana nalobi ngai namoni mwasi nayo na mesa ya triple awa te atondisi bato kuna seka nde mbongo ebele ofuta ndako te mama dares zela ela dares Oh, di. pesa nga mbongo napesa nayebi so fanda koma ndako fela leta tokoma ndako wana mbongo oyo tina soki tosola na ndako moto Dares. azobenga na mosei dares nasola na yo na ndako te naza okipe nazozwa mbongo ya ndako nakozala bi naye kozwa mbongo ya ndako tobenga na nsima dares ota ndako bimisa mbongo na pesa papa mbongo na ndako nafandi na ngai na ndako ndenge nakepesa Ta mort, ta mort. na ye mami abengi ngai o je mwa boye ebimi kuna so obeti ya sense olie sami toki kobeta na mami nalie te balienga mbongo Quoi Dares, bongo nga napesi yo ya pasi onga aluki na motoki na ngai ya pasi napesi yo mpo opesa papa lupango mbongo na ndako yo ozosala ngo yo beti yango triple Dares tala tala Dares zwa biloko no zwa biloko no mbangu na kati ta kanga biloko no bima zwa biloko ta kende ta kende papa nalobi yango boboya na mbongo ya ndako soki mbongo eza te bobimisa biloko bolibere ndako. Makambo ya bitumba ya banani wana ya ngai te. Tala, tala, facha tonga ndako fele awa te nayebisa yo. Oyeki yango? Mama na mboka soki osomba lopango na Kinshasa, olala ndako mutu fele. Nga toza famille, toza bandeko. Na biso soki mbongo wana eza te, nga na libala esimbi. Mbongo nga apesi ofuta papa lupango mbongo na ye. Yo besi nango triple. Tala Dares, soit mbongo, soit libala nga na oyo esili. Mama olukela nga seke jeune obetaki na mami nga nafandaki na biba jela te mami mtayo na age mama mokolo kolo ozwi matama otondisi na matama olongi ape oza na nkoa mami moto amemaki yango bino boza basi tosemele misoni olingi kosokola makolo te kaka na triple banda ntongo na triple eya uwekisaka na tanke oza mwasi ya soba yo bali moninga lokola beti chaine ya 100 000 yo bobula lokola bo ya 400 papa zela nano po nalobi ye mwana ye kopesaka mbongo ya ndako ekomi nini yango nazo comprendre te ngai na tili toyebani te toza bakwami te mwasi nini na buzoba na yesu matama ya minene tiango buzoba ayaki lobeta jo moni azolia bato mbongo ebe ozoba di mbongo ndako na konte na ngai papa omoni omoni nyonso oyo bongo eza yanga mwasi mbongo apesi mbongo ndako afuta yo abetela yango triple mais ezalaka te papa bandi soki ezalaka te bandi mpe eza nde mbongo ndako papa zwa biloko oteka mpo na mbongo ya triple namoni yo mobutu ezosala malamu te nalobi yo osakana na ngai ndako ya tata na yo mama na mboka somoni mpo na kisasa tala okota susu awa lokola garanti sesila na baniongo eza nango na biloko ya ndako ekoki mpo na ngai yo bima na biloko na yo yo bisimba kinzela kende mais papa okotela mpe biloko nalobi e oza na eloko bokozwa awa te nakangi yango na bamoniongo ya ndako zwa na mwasi na yo bobima okende c'est fini mindele nyonso obelela ngai ngai moto nasala triple basi na bino bali kosokola makolo te batelema na koya makolo poussière bana ntongo mabuta salite kaka na triple mbongo wenza beteli triple mbongo ya koya mwana betala beteli triple eh, busoba na bino na basi boponaka te petit galite sesili na banyongo eh, ndako tikali yanga c'est fini zwa bifonga libere tobelisa tala tala te mwasi na yo mobimba na ndako oyo boza nzala alambaka te 3000 triple 2000 triple 1500 triple wana baza mobali papa na monoko na biso ya mboka baloba isoko ngambo okendaka bolojo eza te makambo na ngai oyo ya famille na ngai omema te papa ofutaka ndako te oza na garantie te ovandi na ma oyebi te ozofongola oza na eloko tosha makelele papa olebeli ndako occasion omonani awa explication eza te pas question nalobi mbongo ya ndako Bana! Yes! C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakuikila par rapport à Évangile.